Oyo eza biloko ya vie na mombafu. E viluvile baleke mbanzi singamene, e viluvile baleke mbanzi singamene, udianga uyukuta ukalangenga mbanzi singamene, e viluvile baleke mbanzi singamene. Lofombo betelanga mbonda na base sekele yango, bino nyonso baprofessionnel wana, biloko ya vie na mombafu. Donc e viluvile baleke mbanzi singamene, e viluvile baleke mbanzi singamene, udianga uyukuta unkalangenga mbanzi singamene, e viluvile baleke mbanzi singamene. Ah, yes. Iye mabeku mango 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 oyo basanza bambula eza koleka, liwa na biso bato ezokoma peni, nzotongo zero, nzotongo mpamba ye, nzoto zero, nzotongo mpamba ye. Ale moto moto yangia mema elele, moto moto yangia mema, akobeta akokubula ye, ekosala futusa masaya eyang elelele ojo modango. Ale Noele ngiama analeta mambo, analeta mambo yoyoyoyo musicho. Noele ngiama anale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 ta mambo e, leta mambo yoyoyoyo musi ale vutrusa mansaya e angiame tokesomwa pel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 e iu pelelelelele tum tum pelelelelele. Ale mama eh, Alexis double fiche de paye nga vegeta na leli Patrick mamona na Turquie ngoya o alele leo lele o lele yoka mada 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 nzaga nzaga nzaga. Utu sabine unokele twende ma. Oya twende mame. Fata kimbala unokele twende ma. Oya twende. Ye mama le kidogolo mamungo kerema. Ye mama le kidogolo go mame mame. O mama le kidogolo mamungo kere mama. O mama le kidogolo go mae mae. Yelele twende mama ye, mama ye, mama ye le. Ye twende twenda bana lande. Ye twende ndondo landa bana landa. Eh landa bana lande. Twenda bana la lande. Yanta twende twendo twenda bana lande. Tabufa tunanga moteme. Bana la la landa. Ouais. Eh, Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV. Chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bonjour, bonsoir à très chers amis internautes. Partout où vous êtes en train de suivre cette émission des Matika sont un peu 4 Digimon Amaïlara, toujours le premier. Dans cette émission aujourd'hui, il y a un deuxième battle. Cela veut dire que babi expérience ya Matika Songo mokende na makambo mosusu. Soki omoni moto avandi na kiti wana mibale, seke andimi rando brigade ayemba affaire ya rando eza pema. On va voir aujourd'hui encore deuxième battle oyo ekobomisa bato. Nayebi ke première battle bato baleli, bato babeleli, babi non, il faut kozwa Rwanda ka mpo nga nazosala selon programme ya bato. Balobi faut kozwa Rwanda ka bato mosusu ya Kabose ya kobia ya kotumba. Balobi bato mosusu mpe kote kuna balobi. Aujourd'hui awa ezalaka, cela veut dire que je suis au milieu. Nana dekiti na nga ah ngai eh. Lelo oyo ezala mabe Matika Songo kas kas mozalisi. Ah. Balobi concentration esengaka bien na boulot. Makambo nyonso aneke babi awa lelo eza koyinda babi big dédicace la mère des opprimés. Balobi mama ya motema malamu, mama oyo asololaka bien malgré que ozala ba confinement makelele makambo nyonso bato bakokoswana bakobunda me ye azalaka na motema. Balobi Laetitia Kuya Kuya ya ba Laetitia aïe eh, on change pas l'équipe qui gagne. Babi soki moto azozongisa yo malgré ozo se défendre pe mais alingi nde kaka bolamu na yo mpo bato bayebaka vraiment kodiminuer yo te, bayebaka mpe komona yo moi grand parce que moi Matika Songo je fais beaucoup. Yango wana faut kozala na moto mpo akokozongisa yo akosala boye. Big dédicace à mon frère Trésor Congolo, DJ Trésor, mon ami que je salue depuis longtemps. Et puis sans oublier Adams Luzolo ya Adams, le Pakistanais au Congo. Lobi tomoni père ba Adams, mais faut mona ndenge Adams azokota na se ya mesa. Oh non, c'est incroyable. Nzoka nde na âge ne abangaka kaka papa wana nyonso nga mpe kaka moluki makambo. Big dédicace à Picho Pacha Sotali Konko de Norvège, baolia baomela baosepela na nsima nango baoremercier Nzambe. E yaya sata azokosa yo aotya na erreur. E sata azokosa yo aotya na erreur. Yango biloko ya mikolo oyo, ata boswani, ata bobundi, bosali nini, sata tika okosa biso, ozotya biso na erreur. Dans cette émission aujourd'hui, botika naloba ata mwa 2 3 minutes mpo naa na sentiment ya koyamba bato awa oyo place ya Sele Michuri, Michuri ya basele. Un jour bomona Sele eh? Ye moto agéraka biso, Sele Michuri. Big dédicace à Amédée Mackenzie ya Sandra Maya, big dédicace na Héritier Minimbu, Gauthier Mascotte ya ba Gauthier Mascotte, mon vieux que je salue, Didier Okamo de Birmingham, Mary Mbate, napesi bino nyonso mbote place boza. Aznat Mukadi, ma petite sœur depuis Angola, napesi yo mbote. Napesi bino nyonso bolingaka ngai mbote mpo boleki tellement ebele. Manu Mwendo, Patrick Mwendo, Nana Kasongo, ma mère, Maggie Sabana, Juju Inana, Fufiani Inana, Magloire Kasongo, Kaskas comme moi. Napesi bino nyonso mbote. Sans plus tarder, nakokotisa première invité na nga. Boyebi ke a eza kokoti mobeti ncwaka. Rwandaka. Premier invité na ngai ye azokota Rwandaka. Awa abenga yango battle. Cela veut dire que mboto eza te mbama toke na innovation. Toleka. Ouais, donc. Ouais, bazoka te apusana pembe na chéri te. Ça, c'est la nouvelle danse. La danse la plus facile, ça se passe à Machan. Danse à bazoka, donc attention, mauvaise haleine, le temps des sacrifices ezoya kala mingi te. Oh, mais obwaki te. Mwasi na yo bombaka e, mwasi na yo batelaka oya baninga piau piau toke vru keba, ce n'est pas bon toke bazoka kiti bazoka oyo alie bazoka te apusana pembe na chéri te oyo ale shingome te kozala presa kosolola na bato te. Zwa, soma bazoka, lia bazoka, epesaka saveur na munoko, elongolaka solo ya munoko. Totafuna bazoka, tolia bas ça c'est la nouvelle danse. Le temps des sacrifices. Elo mosu na obuka mikolo. Te bomba. Bomba, zala te zela zala l'aise. Danse à bazoka, Rwanda Kaboni. Ouais, tranquille ozomona kaka c'est la paix du cœur, moto azwaka salaire ayebanaka. Mbote na Shetani Gola Jésus de nuance. Nzamba loyembo. Sheta. Ya Dada Ngwabana. Bino tout napesi bino mbote. Ya Dadangwa bana ya Claude Lukweba Kweno, l'homme du jugement. Claude Lukweba Kweno, l'homme du jugement. Toza su na Natacha Gola. Natacha Gola. Aïe, na Londres. Toza su na Fanta Fofana la diva, lettre F. Shetani Gola. Ok. Merci à toi Rwanda, ka place nango wana. On continue cette émission babi Matika Songo. Hey! Satan azokosanga. Aochanga na erreur. Adam Suluzulu, Satan azokosa yo eh. Aochanga na erreur. Aïe. Balobi, on va s'amuser. Dans Idéologie émission, oh, c'est la deuxième version. La première version, je pense que bomoni déjà bino nyonso bo commenter, bolobi et puis nazwi mwa deux commentaires ya bato moko babaki tozwa Rwandaka. Yango tozwi mais deuxième invité on va appeler Vegeta. Akotaka déjà na kati awa balobi awa eza battle, cela veut dire que bokobwaka. Oyo obwakaka te okobwaka. Vegeta, nakopesa mbote te. Micro ezobeya yo. Matika songo kas kas balobi makambo yango oyo. Mboka nini mama omona bakabola mobali Angola Kinshasa bamelelaka nzele mbondo te tuka mwasi abongaka na bakwiti te o Kinshasa na biso mobali abongaka na lokuta te o ale mwasi mwasi na mobali ne bosala nini lolango e Ive Kabena na Benfica ba mbongo bosala nini? Yeah. Merci à toi Vegeta, cela veut dire à ma droite je Rwandaka Vegeta Vandana oh, anarozongela yo. À ma droite je Rwandaka, il a fait son carrière chez Kabose, aza na carrière boyebi, abeti beti, alongwe maintenant là azosala carrière solo, oyo aza soutenu moralement, physiquement par Ferre Gola. Jesus de nuance azui makambo ya Rwanda ka parce que oyo tozoloba oyo toyebi ya dada ngwaba nayebi makambo tozoloba dadi mavungu vungu le papa na bidash ayebi. Dans ma gauche nous avons Vegeta, il a commencé chez Adolphe Dominguez, Fabregas, Ibrator, maintenant là il est chez Full Boss Bina Filet. Awa ezalaka combat Rwandaka Vegeta, awa ezalaka question ezalaka mibale misato esili nango. Mais awa ezalaka battle. Cela veut dire que bwaka bwaka question réponse. Lokola na bandai na Rwandaka, awa bazongelaka cri moko te osobwakaki. Oleki mbala moko. Donc ntango ozozwa micro, soki okobwaka bato, bwaka bango na animation. Soki napesi micro eza te ba bomoni bana ki te. Awa eza osimbi oleki. Rwandaka nanu osimbi mutu te po simba mutu bien nazo zongiselo micro. Simba mutu. Toleka. Nayoki posa kofiba eloko ya mwa sikre, nayoki posa kofiba eloko ya mwa sikre, bombo shokola bazoka eyaya bombo shokola bazoka matika songo yoka, nayoki posa kofiba eloko ya mwa sikre yaya, nayoki posa kofiba eloko ya mwa sikre luzolo bombo shokola bazoka namela miel bombo oza na mbongo ah, liaka mbongo na yo ozangi mbongo diesola London mela mai mela mai lutelemi pamba na bar bima na bar. Merci beaucoup, là c'était Rwandaka, applaudissez là où vous êtes, ici c'est Battle. Cela veut dire oyo akolinga telema eza ye, oyo akolinga avanda eza ye, oyo ako se sentir à l'aise na façon nyonso alingi eza ye. Awa balobi soki ovandi na plateau oyo makambo oyo ebandi kaka na mwa oyo. Bokomona ndenge bato mosusu bakokima, mais nakobanda kobenga te oyaka boye okokutana na nani te. Nakobenga yo, nabengi wana oye, oyo pa alingi abenga ye moko. Beni bakobenga bango moko. Ezalaka Beni nani ya mboka? Lokasongo. Lokaso. Ok, Beni Lokaso, ma journaliste, bokomona ye déjà azopesa makambo nyonso te, ma journaliste. Azo travailler pa na ngai. Beni Lokaso. Merci beaucoup. Vegeta, miko zomboka yo. Papa. Papa Wendo ayembela ba mère nga VG nakobwakela ba mama ngoya o. Wemba Adio ayembela ba mère nga VG nakobwakela ba mama ngo bwakela mama bwakela mama o mama bwakela mama o bwakela mama bwakela mama ngo mama bwakela mama. Papa Wemba ayembela ba mère nga VG nakobwakela ba mama. Yembela ba mere nga verse na bwakela ba mama ngo bwakela mama bwakela mama oh mama bwakela mama eh. Papa Wemba na ngai ye ayembelaki ba mama nga verse ta imombe pe na bwakeli ba mere ngo bwakela mama bwakela mama oh mama eh mama alingaka mingi ba cri ya Al Pacino amakinu ma danse Bina makinu mambote mbote bwana kini ngolobodo yoka sadu mayara lela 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 olela lela nani yango Anderson Nsilulu nga kilo ya mboka na lela na lela nani yango matika songo na lela lela damselu zolo na ngongo na lela o nani weza makambo nuance nuance na nuance. Eza makambo ya nuance Bijou Afua Mateso Grace Grande Stella Omba babe eza makambo ya nuance batikali na DD ya bango moko nanu kaka donc cela veut dire que kobwaka nanu eloko ya moto te bwaka ya yo moko soki okobwaka ata oyo eleka obinisa yo bwaka kaka Rwanda akotikali na D soki obwaki oyo etikali moko ye pe soki abwaki etikali moko tango ezongo ezongo boye ekomi DD bokokani Rwanda ka Micro ezo mboka yo. Honorine mwana, Honorine patralo, Honorine mwana Franche Diniero. Ah Gode Lofombo bendela Congo vieux napesi yo mbote ya trop yo moto osala petit na yo ye yo donc. Bye bye likili luke bubangi je t'adore bye bye likili na neteni na prend bisou mwa un coup de flamme Pouh. Démarrer. Un coup de flamme. Démarrer. Ye bakubula muntu kubadidi amwanga. Ya bakantwa ya bantwa ya bulwende. Ya bulwende wa muganda mungoje yo yo yo. Toke te papa. Eh mwana oliaki te papa. Eh mwana osiliki te papa. Matika songo oliaki te papa. Eh mwana osiliki. Ye bakubula muntu kubadidi amwanga. Ya bakantwa ya bantwa ya bulwende. Ya bulwende wa muganda mungoje yo yo yo. Toke te papa. Eh, mwana oliaki te papa. Mwana osiliki te papa. Eh, mwana luzolo luzolo ya yebi. Merci beaucoup Trésor. Kongolo siliki te Mati. Kuyi asiliki te papa. Mati asiliki te yaya. Ai eh nga moko naza fanatique na ba ya emission na nga donc soki abwaki esepelisi nga na koti yango. Soki abwaki esepelisi nga na koti yango mais soki bomoni na bini te seke nasepeli nango te. Vegeta tout la musique. Oyo ekomi kilo lolenge nini o tokomema ngo karera ndule mpema me tokomema ye mobali atika nga na bana akenda na ngola kilo yeye papi kanga Anderson Silulu Jean Paul Dumbie tokomema ngo yoka anda kilo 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 akilo no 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 nzambe na nga o kilo na nga yo kilo na mema ya mboko yo kilo akilo mama ye toko mama ye kilo yo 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 Jean Paul Dumbi Mbenza okotika te kilo Patrick Mamona na Turquie mama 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 fise kinkela memangwe oyo ekomi kilo lolenge nini o tokomemango ata ye epesi nga mposa na bwaka mama karera ndule mpe mame tokomema ye Bayaya ba depose vegeta imomba lokoti. Yeah. Merci bobeta mama maboko no applaudissez applaudissez mibali bara boye cela veut dire que makambo elekaka awa ata na TV ya Congo tomonaka oyo akoti abwaki abimi oyo akoti abwaki abimi babatala boye ezalaka te bandi na internet merci vraiment mpona korépondre na bainvitation na nga boolakisa nga ke maide fois que boza mibali donc cela veut dire que mobali akimaka mon ndeko ne mobali te botikali na moko moko nazoya na nga emission esalaka 27 minutes toza nanu te ah 27 minutes etikali Rwanda ka otikali na moko te. Charge lisusu kaka ya yo moko. Ata oyo obwaka ata epa nani kaka ya yo moko. Charge vegetal na matoyi ayoka kan. Kabose Bulembi aye, aye na ba moto na ye, awuti na Boma, alingi abinisa mokili. Rwanda kaya kweya na mabele, Willy Musheni asepela sepela, Charly Mboshana kria. Sege Didi Finzoni na kati ya Congo, vigilant vigilant, tukudia Matamba Dona Monica na Luanda, Kankutu, Pito Pito, Freddy Mambuya, Sarah Lusende, Kankutu, Cheri Pele kwa pamba ba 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 ba. Ale Matika Songo aforsaka te simple toke simple simple ye aforsaka te simple dans luzolo simple simple biso toforsaka te simple Toke simple simple ndaka forsaka te simple hey, simple ah kuya forsaka te simple yaya simple simple toforsaka te simple Aïe. Simple simple. La simplicité oblige et la valeur d'un homme. Vigilance stade mayor azosenga ye nga vigilance nga kilo mboka nasengi na mbokuyi vigilance stade mayor na botola tempo mama nini yango mama nini yango mama ni... yoka simba loko yo eloko yo loko na ngai ya santima nazwango na pasi Botika ngai na batela alezala misungwa misungba misungba e mpo na mobali na yo zala vigilante nakopwa masanga na yo yaya zala vigilant oza zaiko esukuma asuku e sukuma sukusukudu Bien, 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 bientôt. Stade alingi apesa makambo Congo bayoka nga vegeta nabimisa verite na nga yo. Mama zonika lokolo na libanga me nzoto ezolengalenga. Zonika lokolo na libanga me bango baolengalenga. Yoka sasa mama pindungodo sasa mama. Soki mama zonika lokolo na libanga nini elengaka? Merci à toi Vegeta, chance à maman. Maintenant là, tozo kende petit à petit na kochite. Na kochite mais avant to chiter tozalaka na deux rubriques totikalaka nango. Donc tobandi na rubrique tobandi na 18 hein? Ouais, tobandi na rubrique na biso oyo ezalaka. Cela veut dire que Rwanda ka pona ba cri ya mutu nionso oyo olingi obwaka. Esther Malonda maman sociale la mère des opprimes aïe Esther Malonda Bavon Mabanza balobi la mère des opprimes garelele nga mama na nga akita ya kotala ngai nazo presenter Esther Malonda balobi ye mutu asalaka nga ye mutu asali ke makambo nionso esalama changer peinture na terrasse c'est elle. Esther Malonda maman sociale la mère des opprimes moto ya Mathy Kasongo eh ye ba bimisaka ye tse Rwanda ka deuxième partie ya emission oyo eza pona ba cri nionso yo olingi 3 ya mongongo na yo soki ezala ya bill yo soki ezala ya brigade yo soki ezala ya nini yo mais ezala kaka na lignee oyo ya mongongo na yo et puis na note wana eza Deuxième partie oyo tokoti. Esther Malonda maman sociale la mère des opprimes. Aïe! Oyo kindoki te eh. Vegeta nazo banda na yo. Sepelisa Esther Malonda maman sociale. Pesa makambo tango ozo bwaka tiaka kombo Esther Malonda maman sociale. Toke na deuxième version na biso. Vegeta toleka. Esther Malonda balobi yoka biloko oyo. Oyo eza biloko ya vie na nga Sarbati Brigadero moto amema mokili na animation. Oh papa pekisa bana na yo pekisa ya yo bana. Vegeta na okata yo po obwakaki yango dejà. Obwakaki yango dejà na emission elekaki. Luka eloko te mususu. Cri ya brigade mais ezala wana te. Nasengo cri moko. Oh bandeko kofutela ye koma pasi ngoyoyo. Oh batata lopango balingi kaka badimwa ngoya o. Biso bato 3 mois tokosuka wapi ngo Nzambe. Nabima na Selembao rien. Koti na Matete kuna na Ngaliema ale awa na se boyebi kobeta bilele te. Awa na sengo boyebi kobeta bilele te. Wana mboka lola ye nga nakokumisa Yesu oyo abetaki trelingi oyo eleki bilamba nyonso na kati ya mokili ngoyoyo mamema oh, mama ngango. Merci à toi Vegeta balobi eza battle. Esther Malonda, cela veut dire que mission eza oyo abwaki animateur ya mouvement mosusu na ya mouvement mosusu nakutani nasangisi bango que le meilleur gagne. Rwandaka zwa micro na yo. Ouais, eza biloko ya vie na mombafu. E vilu vile baleke mbanzi singamene. E vilu vile baleke mbanzi singamene. Udianga uyukuta ukalangenga mbanzi singamene. E vilu vile baleke mbanzi singamene. Lofombo betelanga mbonda na base sekele yango bino nyonso baprofessionnel wana biloko ya vie na mombafu. Donc e vilu vile baleke mbanzi singamene. E vilu vile baleke mbanzi singamene. Udianga uyukuta unkalangenga mbanzi singamene. E vilu vile baleke mbanzi singamene. Mbanzi singamene. Yes. Iye mabeku mango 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 mango. O basanza bambula eza koleka liwa na biso bato ezokoma peni. Nzotongo zero nzotongo mpamba nzoto zero nzotongo mpamba ye. Ale moto moto yangia mema elele moto moto yangia mema akobeta akokubula ye ekosala futusa masaya eyang elelele ojo modango ale nowele ngyama analeta mambo yoyoyoyo musicho Noele nyama analelelelelelelele leta mambo e leta mambo yo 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 musi ale vudrusa mansaya e angyame toke soma pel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 e iu pelelelelele tum tum pelelelelele ale mama eh, eh. Alexis double fiche de paye nga vegeta na leli Patrick mamona na turki ngoya o alele leo lele o lele yoga mada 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 nzaga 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 Yenga moko nasilisa biloko yango balobaka mokonzi yo eloko oyo. Eh, naza journaliste to na animateur? Ah, nyonso mibale. Yoka eloko oyo! Eh! So eloko yango ezalaka nini yango depuis obandaka yoka eloko oyo? Eh, nalobi eh! Eh, ta bapeti oyo ka yoka eloko babwaka eloko te. Rwanda ka toleka. Twetu baluba dina na lulu wa batukashi kunimanto bwachini bakadisha balunda ntulonda mushindu weta tukanse budi munkadila ntulonda bienshelu eh, bachikala jikeja kwetu baso nyonso babyakula eh, lwakubikila epo wanye anjubikila lwakubikila epo wanyo chitutangila wa mukazi wa Sione twende tumona mwana mutoto eyo twende tumona aiwo iwololo na shabatu ta shenandegela meme shenandegela yoyo toke toke 1 2 3 toke jou. Merci, merci à toi Randaka, merci à Vegeta. Je pense que tout le monde a compris l'idée de cette émission. Eza vraiment battle, pas beaucoup de questions, seulement de dédicaces. Moi, question moko mibale 3 et puis on va faire nde tolobaka na bino. Mais dans cette émission, eza deuxième partie nanga, il y a émission, deuxième épisode plutôt. Ya émission oyo, parce que nasalaki épisode ya liboso, eza deuxième. Bato lokwa baencourage ngai, yango tokende yango. Mais lelo telema eza deuxième, biso tozalaka motema polele, tokokende nango mollo mollo. Et puis dans cet épisode, on va faire entrer plutôt notre ami chroniqueur Adams Luzolo. Donc nga nakokite, nakozonga lisusu te. Adams aura aussi son 5 minutes et puis akodésannoncer émission. Mais avant tokende bongo, mwa question na nga moko: Rwandaka okomi na niveau nini na studio? Ouais, napesi mbote na monde mobimba, internet mobimba. Rwandaka aza toujours na studio. Merci na papa Hervé Gola, Chetani Jésus de Nuance, Nzamba Loyembo, moto apesi devoir na baacoustique, bamabata babimi, basuiviste babimi, mais pamba yo oza na lupango. Kabosi abetaki acoustique. Adresse. Ex-président na. Moto ya baflat faux modèle, Chetani Gola. Donc merci à trop. Napesi Blaise Mpolo mbote ya trop, napesi Kigola mbote ya trop. Yo olie ozala no, tokumisa no ata Kabose oyo abimisa yo, okoma na okumisa. Godelo Fombo, oh, Godelo Fombo moto abimisanga. Bayeba yo. Honorina mwana na 2004. Mais visibilité. Non, c'est Godelo. Cri na yo ebeta. C'est Godelo. Mais yo moko moto obima. Non, Godelo Fombo, napesi vie nanga, grand arrangeur, abetelaka bato to arrangelaka bato to olinga Budelo Fombo. Vie nanga moto abetelanga nzembo nanga hommage ya Babia. Godelo Fombo, bendela Congo, vie moto abimisanga. En tout cas, kotangelanga kombo ya collègue, ah, tina yeli kopesa pisa collègue. Totuninga question na bango bastudio yango. Napesi papa Hervé mbote ya trop, Chetani Gola, Jésus de Nuance. Napesi président Bina File mbote ya trop. Président Bina File, donc ayedanga mpe trop, donc mbote ya trop. Donc yo oyebi, napesi Deplik Mpomba. Studio, studio. Studio evide nango, donc tozelaka badéconfine, tobanda clip na biso. Plan c'est vide. Merci na Toujours danse à bazoka. Danse à bazoka. Attention, mauvaise haleine, bafille ya monoko solo, bagarçon ya monoko solo, attention, mauvaise haleine. Donc danse ya bazoka ezoya deux fois kutu te, faut koliaka chingon mpo eza maladi ya mauvaise haleine, eza maladi. Donc bazoka ezoya, donc nayebi ke boyamba yango bien. Merci na Fanta Fofana, Fanta Fofana la diva, lettre F. Merci na Natacha Gola, Ferre Gola, poto na poto, groupe na biso Ferre Gola, poto na poto na Londres. Merci na mpe Matika Songo. Donc eloko baretenir, soki badéconfine biso, tobwaka plan. Mbote na Ndombolino leader, pour ye moto azozwa plan. Ndombolino leader, danse ya bazoki ezoya. Voilà quoi, numéro ya contact eza Esali plus 243 81 89 72 958, plus 243 81 89 72 958. Wana numéro ya Rwandaka mpona baconseil, mpo bacritique nde ezalaka, ocomprendre Esali yo ndeni kobwaka na ndeko na yo mpe epa Bina File Végéta? Famille libota o, famille libota o, famille libota. Te, o famille libota. Ezalaki rando, mais ah, eza rando famille na bino libanda kuna. Sala mosala na yo, rando ya nini? Sala nde mosala no, public nde ndima yo, rando ya nini? Végéta, boni? Papele Matika Songo. Papele. Ozobotama kala mingi ta po confinement, tu te sens comment dans ta peau? Ouais, très bien, naza l'aise, naozela kaka makambo yango eya quoi. Mpo nayebi daki mpifo ezoya. Merci beaucoup na bato tout bazosoutenir ngai na vie na nga, brigade Sarbati. Mais velinga crime nabwaki yango te. Ah. Ale mama leki yo koteka na coin, keba na mbongo ya miniato. Tozalaki 4 na palin, 4 banango soso na madeso oliaki, opimeli ngai, nsima otindaka ngai. Ntango nakoboya yo, okomi nde kokokolo kokolo koko. Ah, nalale nalalo okofinika ye lutwe. Ve nanga Sarbati, papa na Isaac, merci beaucoup na basoutien na yo. Petit na yo yeyo Stade Mayor, ata bato basali nini, ngai brigade nde. Nga Sarbati, napesi bambote mpe bato tu balingaka nga na poto: Jean Paul Dumbe Mbenza, Fils Kinkela, Anderson Nsilulu, Alain Zele, Nixon Kanika. Napesi mbote Patrick Mamona, Bebe Black, Bardine Salazu, Renete Fole na ngai, Ive Kabena Bakao, garçon moko asalaka na ye. Ouais, na profite mpe kopesa numéro na nga mpo bato baya beso kocontacte nga mpo na studio. Numéro na nga eza plus 243 90 32 91 845, 90 32 91 845. Bozela tire ezoya. Cette fois-ci tokotire bato ya mitema mabe oyo balingaka te baninga bakende liboso. Toke ezala mbanda na yo, tire ennemi na yo, alema jaloux na yo, ale tire, toke alema tire, tire bajaloux, toke. Oyo eza générique te, oyo eza loyembo ya mabina, générique plus 1. Tokotire bato ya mitema mabe, bato ya keto. Bangunia na ngai batelemi, bazozela nga stade Mayo mpo nga vraiment nasila. Babosani nasimbami na maboko ya Allah, babosani naza mwana ya Levi Maître. Appelez-moi Stade Mayor, kilo de l'animation africain. Nazoya na tire makambo to eza bien. Stade Mayor yeyo Madin Bina File. Voilà, on va tirer Rwanda Kato Telema pour nga na otika bo nga na obima kaka. Nazokotisa plutôt mon confrère va entrer, Adam Suluzolo, qui va relever encore plus l'émission akenango mwa likolo. Mais Rwandaka nasisa na rubrique na ngai suka oyo ezoya kotikala. Dams ye moko ayebi oyo akosala. Olinga kobakisa nini avant nasisa? Ouais, napesi mbote na ya Dudu Besa, ya Christian Decorne, Gina PMF, bino boyebi. Napesi mbote na honorable yo yebi te, étudiant Picho Boussole, maestro Fabro Kirios Kujarati de trop. Mon boss, tu me manques beaucoup, tu me manques. Kirios Kujarati de trop, Sodano yeyo, tu me manques beaucoup. Nayebi ke confinement okoya, tokomonana. Donc ba bon séjour na Belgique na mère na biso 12e dan. Yo oyebi, on est ensemble. Terry Alino 12e dan déjà de papa na Jesi et Brian. Ouais, wana palais de trop, de trop, de trop. Nga mpe nabwaka mpe yanga motu na nga. Soki nabwaki ye te, saka mabe nakobwaka ye, mais nabwaki ye mpe déjà. Merci. On va, moi je vais sortir. Tosala nde tosalaka. Végéta, simba parti na yo. Rwandaka mpe simba parti na yo. Awa sikoyo place toyebaka awa eza dio. Bobwaka cri moko oyo ezalaka na dio ya Congo. Babwaka bino mibale, bodifférencier bavoix, ezala dio. Mpo nga nazobima, nazotika bino na dio oyo, mpo ntango nazolongola liboko, nazobima, moto azozwa Adams Luzolo. Toleka. Twetu baluba dina na lulu wa batuka chikunimanto bwachini. Wana eza dio te. Oh, ezaka likolo selo ya chat. Te, nga nalingi dio. Cela veut dire ke bokende boluka oyo bokosala awa ezala ya dio. Yamba ntango ezobanda, bobandi do bopesana baidées, mais ntango nalongola liboko, cela veut dire faut bobanda mbala moko. Rwandaka moto asala nga na oyaka. Pas de problème te. Basimba yango boye. Matika Songo, mama bazoluka. Basimba yango boye, bakabolaka te. Utu sabine unokele twende ma. Oya twende mame. Fata kimbala unokele twende ma. Oya twende. Ye mama le kidogolo mamungo kierema. Ye mama le kidogolo go mame mame. O mama le kidogolo mamungo kere mama. O mama le kidogolo go mae mae. Yelele twende mama ye, mama ye, mama yele. Ya twende twenda bana lande. Ya twende ndondo landa bana landa. Eh, landa bana lande. Twenda bana la lande. Ya tan twende twendo twenda bana lande. Tabufa tunanga moteme. Bana la la landa. Ouais. Merci beaucoup les grands animateurs de notre pays, Rwandaka, Vegeta. Émission etikali likolo, Matika Songo atiki émission likolo, etikali mpe na elengi. Nga nayeka mpona compléter eloko moko. Vous êtes des animateurs, awa toza na battle. Nalingi sikoyo tosala eloko moko, tosala mwa jeu moko boye. C'est-à-dire jeu oyo tozosala, naye na biloko mibale. Vegeta, Rwandaka, boyokanga. Nasengi na bino bosala eloko oyo. Etant que baanimateur, c'est-à-dire boya na source na bino, botira inspiration. Biso na babulo na biso neti oyo tosala lisangu, toza na bavieux na biso babolo ya bonzakwa, toza na bavieux na biso basala mpe mosala na biso. Bino nde ya boye, boza mpe na bavieux na bino oyo mpe bainspira bino. Entre autres, toza na vieux na biso Ditutala ya Kitambo. Rwandaka osala eloko moko ya Ditutala oyo oyebi, et puis Vegeta mpe oluki eloko moko ya vieux na biso Ditutala oyo oyebi, bosali yango. Après toye sikoyo. Ditutala nde singa na age na ngai na ditutala te. Vieux na biso Ditutala, so tozongi na ye, tobeta lisolo ya vieux Ditutala par rapport ya. Ditutala ditutala mama vie wana boyebi ye. Voilà oyo boyebi ditutala soki oza animateur seke faut oyeba histoire. Boulot. Mais est-ce que ndeti bakolo ba vieux? Yango napesi bino deja ligne. Oyebi vie ditutala te? Nga botami kala te. Ditutala ditutala mama oyebi ye. Toyebi cri wana. Tokobwaka yango. Oui, nayebi vieux wana si mpe Nana Boduga yambanga na vieux wana. Bon, disons nazalaka pasteur mais mère Nana napesi ye mbote ezali na Kin 24. Honoré kasi. Ouais, sikoyo ba cri nde ya vieux. Animateur toi honoré. Ah. Ditutala mama mwana mama balumu na zitutala ye. Ale ditutala ditutala mama go mwana mama balumu na zitutala ye. Voilà, merci parce que boza ba animateur faut boyeba quand même histoire na bino côté ni bozo histoire mais ba cri ya vie yango nde baseka ba choc star wana kala. Merci siko tozongi sikoyo. Ba swelema swelema. Wana sengi na bango kala. Ah choc star. OK. Par rapport ya deuxième question nanga oyo par rapport nde batikeli nga émission nalingi sikoyo tosala eloko moto tosala mpe ka jeu moko boye. Grand prêtre Rwandaka te nga naomona bino ba grand prêtre bosalaka makambo oyo biso totalaka. Grand prêtre osala eloko moko ya nuance na ndenge na yo ka meme eloko wana Vegeta mpe asali yango na nuance na ye. Vegeta osali eloko ya nuance na yo eza biloko toyebi parce que tokobeta eloko moko eza improvisation aoyeba te. Voilà to boye denga tozoba ndeti cri nini par exemple tokende par rapport ya ba cri ya lelo esala mwa tosala yango boye yo mpe esika eloko moko boye oyo eyeli yo na mutu oyo eyebani Vegeta olanda yo. Vegeta osali eloko moko oyo toyebi eyeli yo na mutu nayebi ke Rwandaka aolongola yango donc tokende mpena bongo mpo tosisa na biso. Ba cri ya kala to ba cri ya kilelo? N'importe quel. Oh. Diemba tozomata, diemba tokomata na diemba, diemba tozotindika, diemba tokoma. Wana biloko ya masa nanga Goldberg nani susu kaka moko. Ah. Ya diemba nayebi ke Vegeta. Bana ni ya sete baokosa ye baokosa bana ni ya sete bamatire peuple walelela la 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 diembe bayaya tokomata na diembe diemba biso belef di maître tomataka na diemba ngo balanswa ye balanswa balanswa ngoya ngoya balanswa balanswa yi balanswa mama na nga nana balanswa bala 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 yo balanswa élève du maître papa na Miradine Ephraim CGI 26 Lulu balanswa Dertin sasa mama balanswa. Merci. Donc tu comprends déjà que non Rwanda kapesaki balançois diemba Vegeta a répondre yango. Sikoyo toye sikoyo na oyo ya yo pesa pe de façon que Rwanda ka pe asala ngo na nuance nde po tosisa na biso. Naza na nga na 1000 francs bana bakolia nini yango naza na nga na 2000 francs bana bakosuka wapia bobengela nga Benfica bambongo na Iveka bena baya na beleli communiqué enga stadu communiqué nabengi bayoka balela communiqué Rwanda ka Spawn Maki. Naza na nga na 1000 francs bana bakolia nini yango naza na nga na 2000 francs bana bakolia nini naza na nga na 4000 francs bana bakolia nini yango naza na nga na 1000 francs bana bakolia nini toke ale communiqué Donc Kinge Ntombo Moussa communiqué hey. Fata Kimbala eh, communiqué Fata Kimbala eh, communiqué hey. Ale 2003 eh, tokoma na 2020 bokozala susu te oza na mbongo ah, liaka mbongo na yo ozangi mbongo diesola London mela mai lutelemi pamba na bar bima na bar. Merci beaucoup, merci les deux grands artistes de notre pays, Rwandaka, Vegeta, Bonoré biso, eza émission na nga te, nayei na intervenir par rapport à des questions na ngai, esali biso plaisir, tosisa na biso lokola balobaki na désannoncer émission oyo, topesi ba staff, ba prêtre, ba mbote, et puis biso mpe tosisi na biso, tobandaka pa grand prêtre lokola par rapport à idéologie ya. Ouais, napesi merci na wana Hans Luzolo nde oyambi biso. Merci suna masta na ngai, donc ye kutu c'est la famille, donc ouais, donc tongo Vegeta. Napesi mbote na président Bina Filet, yo yebi l'élève du maître. Yo nde to coacher, yo yebi kaka. Tindika, système tindika chakal, yo yebi. Dans sa bazoke zoya. Mbote na président Ferrego la Jésus des nuances, le temps des sacrifices zoya. Mbote na héritier Mvuki la crèche. Viens en héritier, yo yebi nde tozo coacher. Mbote na Yaouli Moucheni le véritable code. Mbote na Fanta Fofana la diva, lettre F. Natacha Gola na Londres, hein? Yo yebi toujours quoi. Numéro contact est plus 243 81 89 72 958. Merci à toi. Merci beaucoup Vegeta. Ouais, ngai ya trop koloba eza te, napesi kaka patron na ngai élève du maître papa Miradi Ephraim bambote ebele esika aza na palais, na famille nyonso, na famille na nga, na communauté, ba communauté nyonso ya poto, bakombata biso, bakombata mbote biso, bakombata tout mbote. Kitoko. Merci beaucoup, merci na bayetu botali biso Matika Songo Télévision. Nazalaki juste intervenant. Grand prêtre DJ Trésor na biso ya mboka, napesi yo mbote na bayetu. Donc ça est fini pour aujourd'hui. On se retrouve prochainement avec notre numéro. D'ici là, portez-vous bien. Si vous avez aimé, obwaka biso api likolo na ventilateur to obwaka biso. Bwaka biso na tomona nde obwaka biso. Big up. Mati Kasongo, Kasongo Mati, Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.